mokili omona makambo histoire ya pasi ya mwana mwasi oyo na kombo ya Dorcas ye autaki bongo Angola akendaki na Turquie kaka ndenge boyebi fwa kumputu kasi akutanaki na kope ya mabe na Turquie na Istanbul tellement souffrance eleki. Imaginez-vous jeune fille a commis na niveau asenga na balabala abimaka na balabala asenga ka batu mbongo po alesa mwana na ye pesi pasi pona nini mobali oyo azwaki oyo abotaki ye mwana ya liboso wana asundoli ye pasi eleki nayesaka bino yaya bokanisaka te soki moto aza libanda ya mboka nde azokovivre rose tala histoire ya Dorcas ekolelisa yo ya kosakana te yoka nde mwana mwasi azokoloba ye asenga mbongo tina balabala difficulté ya kosakana te Dorcas aleli ye moko donc banda makambo esama mpe na vila wato so nazangi eloko amona akoma nervo mpona na papa wana ekoma ntina baniveau moso eloko eza te mwana bimi na libana yakomi nango osenga mbongo ozosenga na mbongo ya mape bakabeli yo ya kotiola mpe batioli donc tellement cho eza te na kosenga kaka mbongo bamisusu bazoya ote omona teke na place mbongo osenga bakoki kopesa boye mpona babima na yo otali kaka eza mabe malamu na supportaki donc nanda otya libo na préféraki ke nasenga na nzela bakabelangaki nazwa nalingalinga mibali ebele dome nange eza vi nange eza kolinga mibali ebele te naotala mwana ngai nakende kolinga mibali mosusu mwana ngai azaki moke nabebisa mwana ngai na préféraki nasenga na préféré nasengaki nabima na mibali mosusu papa ngai natya loboko na nzela na mboka oyo mwana ngai azobela ya fievre makasi papa ngai azopréféré azumbokaki komela masanga ngai abimi libanda natelemaka boye na mwana papa yaye mpe nakoka obikango te noka pasi nabima ya balabala nabisabla abla mwana ngai azobela nayebi te nini nakusala mbokakisi te abi ozambongo okende kosobele paracetamol. Histoire ya Dorcas eza très complexe. Auti bongo koluka mwana mobali oyo abodisi ye mwana atiki ye na souffrance kutu abota na hôpital ya mawa bilamba ya bana basi bakaboli nzoka beta bongo mwana mobali tango akomaki na boule alongwa Istanbul akende bongo ismi epai waki bakati saka akute na mwana mobali mususu ya kuna pe calvaire bomo ebandi susu pasi ya kosakana histoire ya Dorcas ekolelisa yo yango na sengi na yo papa mama surtout bana ya Turquie papa Jean-Marie bokota boka histoire ya Dorcas ekopenye bino ya kosakana te pasi na mokili oyo makambu somo yaya bota la video oyo tobenga yango nini jour ya esengo to jour ya mawa mwana mwasi obwali komona wana ye ba proposer libala jour ya funérailles ya mobali na ye na pendant service mobali mozusu abimi a épouser ye ala teba mariage alors pona ye ezali jour ya esengo to jour ya mawa nga epesi nga mutu kuswa bino epesi no mutu ndengeni yo kindenge nini okomona yango ndengeni jour mobali akufi mobali musabimi wana pona abala yo est-ce que bandaka la tona mawana ya discours salaki esali ke ba récupérer epesi nga mutu kuswa tokozongi na kana émission ya lelo Jakindala mwana mboka Jakindala président ya jeunesse ya ensemble pour la république ya chairman Moïse Katumbi Chapwe quitte définitivement ensemble toka ki ba nungu nunge maki alongwa kalonga sikabwe alobi yemoko alongwe kasi alobi ba point clé alobi makambo ezali sensible ngai epesi ngai mutu ko soit epai ya confrère na biso suivez monsieur Jakindala face à la caméra. Vrai ou faux, Olongwen ensemble pour la République à Moïse Katumbi? Vrai. Vrai. Vrai ou faux, parmi Bilogo et Longolio désormais ensemble, ezali entre autres tribalisme, la commission Moïse Katumbi Logo Lanzambe et à la sous accessibilité. Vrai. Yaya yo mutu olataka size to ba pointure ba sapatu ya minene yo bandinga basalaka makolo mikie kasi na nenga mabete likozaka munene na partie ya 42 donc 45 mata kuna tala solution ezwami mama na biso Rosanta Beauty maison Rosanta Beauty place Elibino solution Rosanta Beauty ezalaka bongo na Canada ye na Rosanta Beauty bateka kuna bateka ba sapatu ya ba makolo minene
43, 45, 44, 46, 50, 52. T'as la solution ezwami. Ce qui va te rapporter. Ya basi to ya mibali makomnene solution ezwami. Asuki wana te mama Rosanta. Eh yaya Rosanta voilà. Rosanta beauty ya sili wana te ye ateka kapeba oyo. Mais oh ba ngoni. Voilà. Omoni hein. Moni Koli Outibongo na Canada et Komi na Rosanta. Au moins be sharp oyo. Be sharp yaya. Voilà. Voilà be sharp kitoko. Yo ola bon monsieur. Ok ne la feti. Feti. Ok ne la feti songo olingo osala unique tala be sharp ya solo ya ngoyo. Be sharp oyo et rappelenga époque ya président maréchal Mobutu. Vous comprendre nenga ba ko linga be sharp mingi. Donc be sharp oyo po ozwango yo benga maison Rosanta Beauty ezali bongo na Canada na Toronto. Au fur et à mesure l'émission tokobanda kozongela ngo boyebi ba sharp te obali ya solo pa ta sharp ola tie sharp boye. Vous comprenez? On l'a dit écharpe, on moi chemise, on a 4 na veste. Prochainement, on l'a dit écharpe, oyo, ya Rosanta. On l'a dit écharpe, awa, ozui, oyo, moko, batara la poche, au tien la poche, au besoin de l'ango, au fur et à mesure. Alors, ceux qui ont besoin, il y a contacter maison Rosanta Beauty, place, topé plus de Bolingi. Benga bango na numéro, vous avez comment on a plus 1 365 33 69 83 8 na bandeli benga bango na numéro plus 1 360 336 98 38 wana okozwa bongo maison Rosanta Beauty na Toronto na Canada bakotuna ya makololo ta minene à partir à 45 mata kuna 52 53 54 numéro 55 tina 58 yaya ko hésiter benga soko ko numéro te benga biso ko na TikTok o kota TikTok obetika ka Rosanta Beauty okomona bakolakisa on ba ta be shop wana ndenge ali ko défiler wana yo koti bongo na Rosanta pona o se procurer na numéro ya sapatu oyo ya yo kitoko makasi landa écharpe ya été yango zo bana déjà na Europe voilà même na hiver pour la Afrique wata yango yango ya ndengo wana n'écharpe nango prochainement bon na tokola tango ndenge eko bima. Je suis Rosanta Beauty. J'ai décidé de faire ces vidéos pour vous répondre aux abonnés à la recherche. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Mbote na bino bandeko balandi ya radio loko télévision bisika nyos tu bozwami tongo elamu esika bozwami opa na pokwa elamu merci na confiance pe fidélité bo pesa kabongo na radio lokole chaîne kaka moko et pa wapi to kuta na kapona kubeta masolo ya makamo sali ko le kabongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala oza na Istanbul oza na Izmir na so na kata Turquie oza na Suède na Venezuela partout na Washington, na Tokyo, na Russe, na États-Unis d'Amérique, tala émission na bino yango e bandi na bosanité mama Vicky Mabonzo et pa ebongo na Sénégal et siko zaina Dakar mbote na yo mama Emezola toujours présente mbote na bino na bosanité maman Emilienne Mboma et papa Richard Watuzola toujours présente. Merci na confiance pe fidélité. Comme on a fiston Pelende
tata ya Sedek. Soki mba liboso o mona biso kombo na biso ya ngwana to sengi na yo soki mba liboso to batele au lien yo soko za abonné merci beaucoup. Soki mba liboso oza abonné te yo to sengi na yo o s'abonner to s'abonner ko pesa nga plaisir 20 000 abonnés déjà pour côté 20 000 abonnés pour les qui coûte 20 000 abonnés 20 200 déjà donc ça nous fait plaisir. Cela montre la confiance au vous avez kanango na radio locale télévision votre chaîne. Mais n'oubliez pas aussi de vous abonner sur la chaîne sœur de radio locale télévision chaîne wana benga kanango Afrique Masolo TV. On appelle les chaînes d'information et des histoires vraies. Donc, vous raté pour s'abonner. C'est facile. Au Afrique Masolo TV. Au moins, la photo on s'abonner. On appelle Malembe, tout Kwendila. Il est équipé à jouer Malembe. Tito recommande à abonner. Tout le live. Kuna, Makambuni, ne va pas Kuna. Il y a désormais, tu peux annoncer, tout flash. Désormais, tu es biba, tu es belé. Basa ba célibataire, pa o mukolo, jeune garçon célibataire, ye abanga kana kolinga basi to ayeba kate mwasi na kolinga kobanda ndenge nini. To mwasi moko apesa e problème. Bakabona ndenge ya bi ayeba sika mwasa akeite, rubrique ozala pour ça émission spéciale kuna na Afrique Masolo télévision ya bobenga biso. Oza mwana mwasi olingi mobali. Ya kubala aventure te kiche copinage te mobali pene alibala mwasi ozana besoin mobali ozana besoin mwasi benga biso na radio lokole tufungoli direction wana oyo ba sage ba mama ya bwanya lokola ba Rachel ba liwana ba ko guider yo ba présenter opesi mobali ya gu oyo lingaka opesi mwasi ya gu oyo lingaka tokosunga yo pona ozwa l'os de tes os. Est-ce que komi talat na radio lokole ezalaka télévision communautaire ya ngwa to sabonaka kaka tout partageaka combien c'est que bien voilà. Grand merci na Michael Josh, mon partenaire na biso depuis les États-Unis. Quand on a cité Michael Josh, au monde a article Oezali Griff ya mwana mboka. Michael Josh ne mankambo. Na bosa ni pété Rosanta Beauty, wana partenaire na biso ya Mikolo Oyo Rosanta Beauty et pa wapi yo bino bato bolinga kolata ba sapato ba osala makolo ya minene, mitambi ya minene biso mtopenga kiyote, jambe mtapesa kiyo yango t'as pas de choix. Mingi bozanga ba sapata kolata. Sapato na ngai eleki minene nani yango akopesa ngai bosunga tala boyesika boye ba Rosanta Beauty azali wana pona ko sunga bino. Comment ça pété ya au côté na magasin tala mai ya radio lokole télévision. Vous comprendre bazu wapi mai oyo ya radio lokole télévision. Donc chaîne nabino émission nabino et ça na mai spécial na mon côté na shop somba mai oyo ya radio lokole. Papa fiston mais ngala si mai ya radio lokole te benga biso to kotindela yo ozo mai ya radio lokole pour la support pour la supporter ta ozo bela bela bino ngala za fan ya radio lokole comprendre c'est que bien voilà oyo pe alingi mai ya Twin Family Fashion ezali wana comprendre voilà yo po lingi omela mai ya la femme à la taille d'une tige spaghetti benga ngala liga mai ya la femme à la taille d'une tige spaghetti ni courbi ni virage nyoso tout wana ezali disponible na shop vous comprendre c'est que bien voilà. Montre à Michael Josh Yangoyo et qui t'a pris Mangondo votre résistance bazu wapi Michael Josh Wumela merci voilà. Et Kendaka Ndengwana Yambo to betelo li solo ya Dorcas solo ya Pasi ya balabara ne sika ba pateko ya nini mboko komati ba pateko voilà boka ntakate surtout bat o bazala Afrique précisément na ba et sika ba famille oyo ba mona loka su ya ke libanda ya bongi tala de ko mwasi akomi na niveau ya kosenga mbongo na balabala po aller sa mwana na ye difficulté na Istanbul difficulté na Turquie et surtout micro degré bazokanga ndimelanga ils sont de la Turquie tout sembla pona ye tout sembla pour bande quoi Turquie ba massa Turquie mbote na bino bosa ebele on est ensemble na ina bana ba commentaire belé ya bana Istanbul ya bana Ismi ya bana Turquie Ismi ne siga ba sora dingite to goya bret na Ismi wana émission spéciale ya bana Turquie toza boya vous comprendre c'est que bien voilà.
Yambo to beta solo ya Dorcas tika to loba moi 2-3 makambo oyo moni wana yambo na kota vraiment na propagande na émission de l'eau mais to moni ba vidéo etamboli et circuler par-ci par-là to bi que artiste congolais moko ya artiste congolais mone de Ferrego la Papa Hervé azana concert lelo samedi tant ça tourner cette émission oyo et puis lobby dimanche na ebité émission au Burlanda yango lelo samedi kaka to Burlanda yango lobby dimanche y a pas de souci kasi boye ki ba musicien ba kei presque 15 déjà et belé ba o ba kubeta bazali kasi ba musicien mususu ya Papa Hervé ba keite pona nini yaya tant ba guerre ya musique ezalaka nango banda ka to ebiango ba kan oui c'est vrai que lelo ye komi na ndenge mususu ba fanatique ba komi na ba combo tozana ba spiritas tozana ba gaulois tozana ba warrior tozana ba ngando tozana ba ebele na ndenge na bango yaya kasi to yebaka komekola o ba mikolo basala à l'époque ba papa wemba bazalaka na ba conflit et ba lita bembo e koso surtout récemment awa to moni ba wenge bezomer na wenge BCBG to mona ba papa tabula na ba luambo ezalaka lwa niveau na biso kaka mais oye komi boye Ferrego la a côté si ba visa pour na ba pesa ye visa ya ba artiste na ba ke de robeta concert oye kotombola lokumu ya mboka kasi pesi pasi bande ko mususu ba keiti na niveau ambassade ba pesa ba photo comment est-ce que bazoko finga président ya France ba minimiser ba ninga bazwa visa tenga le kambwana et pesi ngai mutu kuswa et pesi ngai passe après tout bande ko c'est le Congo qui gagne. Force à toi Papa Hervé, on est ensemble soutenons tous musique congolaise particulièrement oyo Ferrego la kobeta bongo na Adidas Arena talaka musicien liboso abeta Adidas Arena après kobongisa yango ne bongami ndengo wana évidemment moko bongo privé langa wazeko akobeta pe mais après faire to kosala promotion kaya bagolois donner la force à Papa Hervé kende somba t-shirt Adidas au kota concert wala pona kola saki bagolois baza ebele après tout c'est le Congo qui gagne. Mbande ko musu bakobeta pe concert y a pas de souci mais ko kota na ambassade ko tia baninga tout na bakana musique to baka bisto lekibino bisto za danser bisto za ebele ko lekabino mais ko kota ko privé baninga bazwa visa te ko makambu ya lukuta wana en tout cas akan digérer na ko digérer monter pesinga et donc mutu ko soya ko sakalate bongo zali malamu te soki ranking et ko maintenant niveau wana pardon yaya nzambe ko so lokumute bagolois totonda ebele d'ailleurs batikete ici déjà mais to lindo mona beda dogi libande ya Adidas Arena plein batikete zate na kati kutu kolobate force à toi Papa Hervé on est ensemble voilà c'est le Congo qui gagne comme si nous donnons sur la force na wazeko kobeta pe Adidas Arena wana et na Lyon to yoki mwana mboka fali pour pas kobeta kunu na Lyon donc force à vous c'est la musique congolaise qui gagne après tout c'est le Congo qui gagne ba invité ba kozala wana donc force à vous maison mère clan wenge to kuta la bongo na Adidas Arena pour na ko supporter Ferrego la Papa Hervé to lobaki yango ne bandeli to benga yango nini oyo ezali chance mokolo ya chance pour la vie oyo to ezali mokolo ya mawa pour la nini mokolo ya mawa oui c'est vrai ezali jour oyo ba exposer corps ya mobali na ye mobali ya kufa ki ba exposer corps na ye wana kasi jour ya sengo pour nini oh à notre grande surprise kaka pasteur oyo ba na côté de ce qui passe to nani jour wana baloba ki o ba veuve baba la kate na ba veuve baba la kate ba proposer pe liba la même jour wana yepé sans réfléchir andimi kasi et pesi moi mutu ko soya ya est-ce que oh ye babandaka bandakala to na discours ya pesa ki wana ndenga alelaki alors ba veuve bato balingaka ba veuve te veuve akufala mobali ba malédiction botutu mais ba lakisi ke veuve pa ko ikobala kutu bato msuba robaka vomia bala na ye veuve moi si akufala mobali ka bala femme pas divorcée femme a divorcé ou a divorcé pour année parce que mi balé gratter bas pas ça mutu ko soit so ko pesi mutu ko soit aboy na ya kufa lokola jani aboy na ya kufa lokola ndeko ya kufa kiwana ndeko muindo vous comprenez au bout de temps il tonga a préféré akende na ye yango wana tala jui dibala jour ya nini na ye yo moni yango nini ezali malamu tozali mabe est-ce que baba ndaki kala tonel parce que yo banima baloka ndengwana ondimika ndengwana et pesi mutu ko so baba ndaki kala tonel nini kamunuku tikla so commentaire et sikawana ensemble pour la République ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe Chemen
président ya jeunesse nango to ebiki ezala ki bongo mwana mboka Jakindala uto akota ba prison pour la cadre ensemble pour la mobiliser tout le monde. Il commence qu'il était au four et au moulin pour la jeunesse ya ensemble casse alors de grande surprise alors ibongo alongwe toyoka yango bandakala na longwa azonga alongwa ka solo audio kuto ebima mais les lois boy yemoko à la télévision na etandoui ke pa ya conférence na biso libre opinion alobi alongwe est-ce que abimisi mabe ya chairman Moïse Katumbi abimisi mabe ya secrétaire général to abombi la ebité c'est là qui mwana mboka Jakindala face à la caméra suivez cet extrait et bon to kota solo solo ya Tania Landa. Monsieur Jakindala face à la caméra. Vrai ou faux au Longwen ensemble pour la République à Moïse Katumbi? Vrai. Vrai. Vrai ou faux parmi Bilogo et Longolio désormais ensemble et ali entre autres tribalisme comme si Moïse Katumbi Bilogo la Nzambe et à la sous accessibilité. Vrai. Vrai ou faux parmi Bilogo et Longolio ensemble et ali que parce que ensemble pour la République ils ali accompagner Félix Tshisekedi. Vrai. Est-ce que par ce syllogisme Tokoki pe koloba ke ensemble pour la République ils ali parti à Tshisekedisme? Tshisekediste. Vrai. Vrai. Est-ce que le président n'a pas Tshisekediste? Vrai. Vrai. Monsieur Jakindala face à la caméra. Vrai ou faux Moïse Katumbi a opposanté? Vrai ou faux Moïse Katumbi a opposanté? Abandonne la question. Ouais. La place de nuance on a compris. Est-ce que Moïse Katumbi a été opposant ou pas? A opposanté. A opposanté. Très bien. Monsieur Jakindala face à la caméra. Mauvais souvenir na yo à ce jour départ na yo ensemble pour la République. Mauvais souvenir aux ali nango ya Moïse Katumbi ezalini. Ba yebisanga na senga Christian Mondo pardon. Très bien. Vrai ou faux to lo ba ke Mondo Christian Mondo nde azali ko diriger ensemble pour la République? Vrai. Est-ce que comment qu'on peut comprendre Moïse Katumbi azali président national mais parti dirigé par Mutu Mususu? Tokoki ko benga oni Démission. Démission. Donc tokoki ko loba ke Moïse Katumbi a démissionné ensemble. Oui. Oui. Est-ce que Mutu ko zala démissionnaire mais azo continuer ko présider comme président? Tant na biso ka démissionner c'est la président raté. A président raté. Congrès ya suka bosalaki na ensemble, ezaki su ya ensemble na Lubumbashi, ezaki sous direction ya nani? Secrétaire général. Est-ce que tokoki ko loba ke lelo ensemble ezali un parti sans leader? Oui. Parti ezali sans leader. Na parti oyo ezali na leader incompétent. Ezana nuance? Oui, c'est la nuance. Très bien. Mais la nuance makasi. Très bien. Défaut politique dans le leadership de Moïse Katumbi. Ezala nini? Oh, il faut abongisa pour kaza la bon leader lobby. Na websanga mon téléphone, na wona TVT. Rôle on a TVT. Défaut politique, il y a secrétaire général et ensemble les alliés. Oh, il faut abongisa pour la bon secrétaire général. C'est aussi un grand frère na wona monter. Donc on a snap sans oboué. Non, c'est pas naïf sans oboué. Soit bien tout na websanga. Défaut politique, il y a Christian Mondo, les alliés. Il faut abongisa pour la bon leader lobby. Atikala na fonction o ezai. Oui, tant lobby soit za camarade non. Plié par TMCC. Merci. tokobetela osika boye lisolo ya Dorcas epesi pasi ya kosakala te lisolo oyo esalabi bongo na Turquie na Istanbul ebake bongo na Izmir topesi mwana mwasi oyo kombo ya Dorcas mais azali na après kombo na ye tobetaka masolo awa yasaka yo pona konuire bato te mais pona kosunga kaka esika ndeko akweyaki yo okweya te esika mpe ndeko abikaki yo obika zalaka attentif nayebi ke tango ya bakoko na biso tango baparent babana kobalaka ndenge wana te avant mwasi abala mobali ata baza na fiancé ki chéri bakotala mwasi wana papa na bango nani koko na ye nani e mobali wana famille bango ezalaka ndenge nini bayebaka histoire ya famille yango na bendaka matoi surtout bamama oyo balekaka na TikTok na Facebook na YouTube yebaka makambo ozali koloba sika boye osoyi mona lokolo ozali jeune fille oui ata ozali jeune fille pro mais ate kasi oyo ozoseme peut-être yo korécolter yango te bana na onde bakosubira yango ozokolia manga bana nde bakoyoka ngai
Tant que ça, ah, yo kobala mwana ya mutentel, ye mama na banga finga bat na YouTube. Okobala mutentel, papa na bango musala ko finga bat na TikTok et consort, tout ça là ka angele. Est-ce que beaucoup mi c'est que bien. Mwana mwasi oyo na kombo ya Dorcas auta kibongo Angola. Kaka ndenge boyebi asai congolaise na biso abotami na Congo Kinshasa akei bongo Angola abundi kaka koluka vi oyo abino nga ifona kota mikili Schengen. Ah ndenge ça la toujours boyebi yango abino na ça la difficulté visa pezo monde na te a préféré akena nzela ya makolo boyebi nzela ya makolo ya okende Schengen ezalaka bongo Turquie. Mwana mwasi akei Turquie akomi na Turquie taka akomi Turquie wana asali kaka une semaine. Tango asali une semaine akuta na garçon moko na Istanbul wana kinwa pe. Ah, webi kaka ndezalaka soki muta samesana babakata soki muta komisika na mboka nde asali fresh, asali penda bomoto, asali penda mwasi ya solo le kambute. Kasi tango akomi akuta na mwana mobali oyo ya kinwa alingiye ba moko. Tango alingiye petala kaka bala basi akomi mboka ayebite akuta na jomo ko boya za deja wana asepe na ye ale babandi konkumbela. Tango babandi konkumbela boyebi bolingo na ebandi za kasukali chérie je t'aime koso kaka ndenge za la kawana bankumbela to banini nzamba sali bango grâce to za la kerere. Mwana mwasi oyo Dorcas ayo koma na zembe. Tango zalaki na zembe te bazalaki très bien na kinwa wana. Kasi tanga zuka ka zembe Dorcas surtout bali ko pusana aba lobota bwe Dorcas bali ko monisa ye ba calvaire. Mwana mobali wana abino ngana lembi na futa sunda kote il paraît kuna et ça moi difficile na Turquie na Istanbul muta na ndako ya mobimba yemo que ça la mingi ba chambre oui c'est vrai partout chambre elle m'a bête ba préférer ba chambre pour na nini parce que ba tout presque 1082% au bazar na Turquie boyebi yango bazar des passages bazar na bango koleka Istanbul itimi aller Méditerranée bala moko Grèce okomi c'est que bien que ndarandengo wana bale ko fa na chambre ba fa na chambre sikoyo na ebite mwana mobali oya kinwa amona ki yango charge to amona ki n'est pas moi si on ne sait pas abandi ko compliqué ko sakanate abandi ko compliqué Dorcas abandi ko compliqué Dorcas a komi kout na niveau donc moyete il faut na zemi ya munene akendaka kosala musala pona afuta ndako au fil du temps chose grave tellement difficulté kai makasi histoire ezo pesa ngai passe ya kosakanate pasi ya kobota ezui Dorcas ake kobota kutu na mukande zate balingaki kutu bakanga ye na hôpital mais tala karaza africaine bota l'africaine ko kanga neni ake kobota na hôpital mobali irresponsable soka azui mwa mbongo mukeye foka masanga na ba chéri mususu ya to kantaka pe bana n'espèce pesi ngai pasi bande ko ya Turquie bo ali na mona bino tika ba commentaire bande ko Istanbul na aipe ba fiston na hôpital na bota moi nazata na elambate tango ba baole ka infirmier na moni passe mais osala elamba mona te ale bali ko sala mwa tintani ba belle africaine moka boti kuna asala bilambate alors moi maman la ki wana bota ki mwana mwasi ba pesie bilamba ya bana basi o bébé na yazala ki mwana mobali likambute azura de mwana abimi akei azongi kaka na ndaku oyo azaki na mobali bakanai moko akotika mbongo ya biloko kolia te akosomba biloko kolia te doki aotika bango nzala talaka Dorcas aotiko bota moi esenga ka mwa miliki amesa mwana meki difficulté ya kosakana te to pesa pasi abande ko bunda na ka ndengwana au fil du temps donc moi na ko kemo une année demi donc yes ko mobali pela kinwana abino yo pena okozia lokola mbongo kala abininga liwana yo okokufa na mboka o aussi au botité aux essais au Kenete donc ça y papa fisto tellement souffrance les gars qui na comité na niveau na kenda kana balabala na senga kambongo na senga mbongo valeur ya 50 deli voilà bande ko Turquie mbona ndoko na deli 50 deli c'est la valeur ya $1 to €1 pamba ya mama bimina balabala jeune fille bonzenga asenga ba €1 ba pesa ya osenga tonto kabela ngambongo mwana lete tantine kabela ngambongo ya moko so mo munanzela pa osenga mbongo fotela mo fokaba mais fosala ka pekengi po batu ya mabeba za rapi wana asengi mbongo opesi mbongo na yoboye baki o travail mo na pesa bino technique soki opesa mutu mbongo ko tsaka liboko boye azwa te o comprendre o mutu api mbongo ase mbongo zali ya mbongo ya te muta pesi yoboye ko lingara teke yo pe liboko boye azwa te pesa ka mutu mbongo
po bato bakadi un peu matakibili tango pesi betango ozwa mbongo ozwa na mankambu na yo est-ce que komi oza ka dilo kutsola ka pembe yo zwa mbongo pesa yi pesa mutu il faut ko sungaka c'est comme habitude de comment yo otelemana osenga la quoi osenga ka mbongo yo osenga ma quelque temps difficulté oui c'est vrai to sungi yo ngai pesa nga pas ko na papa musupe na koli pe na boy papa bino mwana sunga na mbongo atiketi o pesi mais c'est comme habitude ne ezala ka mabe Dorcas a senga mbongo muninga na yebo ka bi Dorcas yo badi ko senga mbongo nzala boza malamu te habité tika na senga mbongo kena sala ka kindumba na zimo balo na tiki na zimo balo kuna tiki na ebite nani akopesa nga malade o mena senga habité kasi mbala msundongo senga na akopesa mbongo ebele akolinga abima na yo bref poche à la quitter Dorcas na position faiblesse batu ya quartier balai ko vana yeba quartier ba turc mingi bandi balagi trop ba yokeli mama histoire na ezali ndenge non nga mobala ki paranga ite apesa doki anyonga nga apesa nga mongo lete c'est vrai crèche mo gala ipembeni wana nzoka mama na azaki maîtresse na crèche à sensibiliser ba parents à crèche wana ba bituki de kotala mwana moko ya beba za kuna inane quelque chose ba kenda ba ila biloko donc ba pampers ba miliki en tout cas bi to sauva ki miliki ngo pour toi la epé ye mobala nga kuma epoko melango wana donc mobala nga ko maltraiter et comme ba kuma ko otala yi en beaucoup moi so ba otala yi pa ba turc wana ba ko zo mbongo ba tena soutien ba yebisi ko la sambala na ote so mbala ate yango ba neko lia mo muke au fil et à mesure mobali aboy ko futa ndako abina ko futa so ndako te ngala ko futa ndako te luka vino ndenge na yo Papa Fiston, na maboko na ngala na 30 dans bon na valeur il y a $30 à pamba. Oh chambre wana to futaka et ça na valeur il y a $100. Pour bala boko futa ndaku, sera essayer ko ndaku nini on ne sait pas. Jour futa, mobala zate ya kimi. Mokonda ka senga bi wapi mbongo ndaku na isi mobala ndanga ba ko futa su mbongo te. Mais ngai awa na bambongo pesa nga na $30 ya pamba. Comme ça, pesanga chance na bima na ke luka musala ndenge nga na sala nga musala makasi na ko sa patron na biso a def sanga ta 70 wana comme ça na ya ko futa yo kolondaku aboyi abino fobima papa Fiston na lala libanda na malili wana ya Istanbul na Turquie na mwana na nga inane 8 mois na bino ça c'est trop tant na la libanda to komi na tongo ya papa Fiston ba chege mso mona ko benga chege mtola libanda ko sekana ntoyebi ta la situation ni na komi na Istanbul papa zate mama zate ndeko zate na lali libanda na mwana finika bulangeti nga kutu ile betanga saseka mwana azala très bien na benga muninga na nga moko boye na kutala ngane pe hôpital na maternité boni osa penon na quelque part en tout cas ngai awa esika olala ezate Dorcas olobaki te ba lo po ani ça va tena zo resoyo muninga ya azungana akena ngai para bango abino chambre afandaka konda kuna bango azana moi espace bo wana akocha wana atanda oluka mbongo tokei tamba solina kolonda ko ya camarade na yewana a expliquer abi et ça bo ele kambuté Dorcas na groupe mela ote vanda awa ofutaka malembe bref andi ko vanda wana futaka malembe tanga andi ko vanda wana mobali wana abandi suko sa alandaka ye ayaka pa ya ndako Dorcas wana mzuzu ba bengale ko ba mbila tol ba voisin ba to ba ka nyokola ka emba ko bengene mbila so ye alinga zwa ye boyo mona tanya ye omona Dorcas ye moko akoyokela ye mawa Dorcas akokeli mawa lobi non botika ye zabiso africain tous arranding wana auparavant ko to ba nda ku chambre moko na nda ku moko na ye omona e mwa ko beta ya beti azolela to ba ba voisin ba ko benga mbila so mbila yebo habiter to lela kaka pona muta kufi donc moi si oyo Dorcas azo proposer bana kinwana ça n'était de trop bref bayaki ko kabwana papa Fiston to kabwana ki esika kina muninga na ngawa na bundi na zoki musana mandi ko sala musana ngai na kangisa ki mbongo na ngai 1500 na habité 1500 au Delhi, $1500, on ne sait pas bien 1500 pour na kena ngai na Schengen. Boyebi yango sikoyo na longwe sikoyo Istanbul na kena Ismi. Babenga ngoni Ismi Ismit parce que on est Ismi en Turquie, au bras au 4 au na Méditerranée. Ismi voilà. Papa Fiston la comme na Ismi histoire msusu ebandi naika na Istanbul otaba histoire epesinga mutuko swa kaka ndenge ba mutuko swa ngai pe mutuko swa tana comme na Ismi boye na kutani na jeune garçon mususu
jeune talaka nga mwana mwasi d'une vingtaine d'années konso na yebi pe mboka te kozala nga moko eza malamu te sengena za mobali pona moi protection ngai pe ya mwana ce qui était normal. Oui, c'est vrai, ce qui était normal. Na isimi wana akuta na garçon moko po ba bandeko mingi bana ismi 95% ba congolais to bandeko africain bana ismi ba ko vanda wana te bazolinga baleka tango akomi wana akuta na garçon wana ismi ye azalaka déjà na chambre na futaka. Alors je t'ai obligé ya ko faire na garçon wana ya histoire sikoyo lisolo sikoyo ya Dorcas et bandi auti obika la calvaire auti okima calvaire kuna calvaire est compliqué sikoyo longo na Istanbul ayepe na ismi goto abadi ko faire na garçon wana bafanda na garçon wana très bien bafanda na garçon wana très bien garçon wana abete la histoire na ndenge za kana bolingo so bandi sika il faut ko betela na masolo. Papa Fiston a expliqué garçon a vu ngai Dorcas ndenge zalaki na betela histoire ya garçon ya Kinois ndenge to kuta na ye après 7 jours zemi mbala moko ndenge nyokolanga na expliqué garçon oyo ndenge na bale ko senga mbongo garçon a pas expliqué nga ba on bale ba congolais mais garçon ali boswara ya utai mamo Kinshasa ai mamo Istanbul pour akende akota na makolo siko deuxième garçon on a kuta na ye na ismi oyo yepe aza congolais Kinois mais alonga kin akota ki Angola akota ki Angola aye siko na boyo lokola ya akota ki Angola lokola to kombush na biso batutu Angola to kozala très bien abetele nga pe solo na ye abombi na été garçon ya batabino nezali awa na Angola na Luanda na bane ko vivre na fi moko boye tozalaki na ye tozalaki na projet mais fi yango mwasi oyo anga wana ya kala ye kindumbe zalaki na osakana te akei ko bimatina mobali ya camarade na ye kutu azoba photo na ya mutakala atindela mobali ya camarade na ye tango camarade na ya moni ebenda makambu ya kosakana te na mona ki ozali mwasi ya ndumba yango na sundwa na ngai awa nazali ngai moko bavana na bango très bien. Papa Fiston to pesa mbongo ye pa pesa de mbongo et pas batuana ya dingi bakatsa bango bazela convoi abenga convoi bazela convoi babenga ngona convoi pour bakende au fil du temps bafandaka bazomona makambu na bango c'est comme si etambola bien te na kati ya ndako boye okomona kaka Papa Fiston wana Dorcas ndio expliquer na aussi ligara dans les vides okomona kaka so mobala zate yake ko luka na soka posa na ye mais soka yela monika prince abandi ko pesa nga kana ko swane bandi tozo swana kaka mobali peka ndengwa mais to swana ka boye ndenge nini ngamona komona weza ekomi anormal na bandi ko samela Papa Fiston kaka ndengo lo bakawana mutu esalinga iko swa na ko samba kaka na ligne be passer la tchogi mikoto bimate ande wa tchogi mikolo sala angela bimaka na ekenge luta non seulement tchogi même Afrique du Sud bazoko kanga ya ko sakarate ya soki doki zate zalaka la parler bimaka chose nécessaire Papa Fiston degré bazokanga na Turquie ondimate ngai kutu na liawa na bimaka kutu te kala kutu bana okanga batu mususu bana otika ba mama bana mais siko na ba mama bana na ba mama bébé azokanga d'ailleurs donc c'est no commence makali mama bébé pas ya ko sakarate Papa Fiston ermo yokoma mobala obimaka na kwa mobala bimi a cascade a jumelo ko essentiel ka tolia to futa ndako ya batu chambre batu poto zela babenga biso na convoi kasi kana bituni mais comment est-ce que nga so mbanda nga oazate na so ka posa na ye so ikaka ye azo pesa nga kanda bwini qu'est-ce qu'il va penser be sunga nga ilo sambo kaka prière en ligne boye na yo ko ada pasteur moko boye songolo pasteur moko mpakala na benga pasteur wana posa la pasteur asala nga prière a osenga nga mbongo yango bino wa pasteur suko Papa Fiston senga mbongo nga na mbongo te na ba difficulté ye aza fonctionnaire a vient Nzambe batsa bango pona biso asambela pona ngai jour na kozwa mbongo na ko tinda action de grâce habité ngana osambela te asambela pona te fo luka mbongo prière ko bana ngo mda bo comprendre ce que la église a business d'ailleurs na tongo botale ko parce que pasteur a bengana ki mama ko pona aigna le pcha mabonza 2000 francs passe ya ko sakala te Papa Fiston elo ko sala ezate na abina banaka ba prière o ya ngai moko na banaka ba prière nangamo na osala prière ya na sa kibino ya des prophètes des pasteurs o ba sambela ka sambongo benga biso to kopio numéro ya prophète Alidio Topé apôtre Charlie Boubiala apôtre HPP à tendance ya ko sambela pour on va fata na niveau musika ya batu ba ali ko bika na musika ya mbongo te ya ofele apôtre Charlie Boubiala que je rends hommage merci na ba prière o ça pasteur za feedback nango retour réseau ya ki ba de bika
apôtre Charlie Moubiala. Merci. Là, ça va parmi les faux, il y a de vrais. Apôtre Charlie Moubiala, Oumela, Benga Bisso, au cours de numéro, il y a Osama Lapolo, il y a Pamba Yaya, sur l'opération de grâce, Yomoro Kaka. Papa Fiston, l'assemblée la reine, on va s'engager dans un bon côté, dans l'assemblée la reine, on a esprit, qu'est-ce qui ne va pas? Bah, prière, dans la prière, puis à Yomoko, et Koko Sungayo. Prière, il y a Dorcas, Yomoko, Nzamba est révélé. Nzamba est révélé. Joumoka la libre, à mon abassement, mi balé, bâti blamba noir. Bâti blamba noir. Bakani au bal naïe, au bassin naïsiko na ismi. Tu es tard à tout mobile, quand on va pas l'habiter, Kangi, awa, pesa bilamba naïe, yé façon Afrique, à Goson Afrique, à son Afrique pour Annie, à Gosko na Pongi. Nzamba dit qu'au ça est prière, Timo bali, ou à bassin naïe, yé moko yé kobeta li solo. Ah. Oyebi na le kamo na ngana yebi sayo na bangaka o banga ne loba o tito so lobi tito so lobi tito so ga lelo fala ko silanga lobi o betela ngamba la mo ne o yesinga to so la siko to so la ga siko pour me te vanda papa Fiston mobile afandi singai Dorcas anu ko sangai na yebi saka ona zalaka na mwasi na ngai na Angola n'est pas na Luanda na kombola raté mwasi wana ndenga ali wana soki kinga na lali ayela kanga na butu comme étant mari de nous. Soka yelinga na butu, to sali feti, elle moko aye, to s'embrasser, elle moko azo soigner sa ngai po na yo. O yo na mwasi wa Dorcas, ozo yo kate, il faut boya mwasi wa Dorcas. Aboya Dorcas ne c'est que Dorcas yo oza mwana elaka. Est-ce que komi? Ba bunisara mwana elaka. Azo yo na butu. Oh, nana ba zo yo na butu ya bi papa Fiston kaka na butu te, même na moyi. Donc, comment ça va aller pour nous, moi, si on a foyer, apparaître. Bah, ça lui fait, soit s'embrasser, soit on va dire qu'on taquet pour n'angaï Dorcas, et puis si moutou soit ici, mais papa, ma camouya somo boye, yo balaka lo yebsa gaï te vorabi, ah, na bané ko bango website, ko yebsa to ko ki mangaï to ko salamabi. Bon, si ko tango mona makamwa, o sala nini? O na sambela kaka po mobali yango ya ngai wana, oyo mwasi na ya mona kala butu, aza mutu ya liloba. Assemblée à Liloba, na église à Liloba, mais en Angola, na Luanda. Abenga ba pasteur, ba assemblée à Ponaye, mais simba rakate. Ah, bongo, ça va, n'a pas continué à assembler à Fiston. Tout ma prière, les gars, qui yé mobile, wana ebisinga kutu, oyebina yali wana, fi ango wana. Na esa kiyo bana ko bimana mobile ya camarade na n'est pas camarade na wana bakenda ka l'église. Basambela ba prophétie et bima et belé pour la camarade na Yoana. Camarade ne wana ata sur un des eaux, Moussa na yabe sa ba couple ba tout court ne ya Yoana. Balobino akanganga esika moko boye na ebité akanganga ba shedo ngai frère la ka mobile na ye na ko linga mwasi musute bo sambela ponanga na ndeni. Nandeni yaya soki to beti histoire o tanga mamudute soki za histoire o ya yo benga biso na lime papa Fiston histoire wana ya ngai bo sambela pona ngai to kotinda yo pa apôtre Charlie Moubiala yaya okozwa ifata na musika mari de nous wana ko pela moto ko sakanate est-ce que komi hein c'est que bien botina ba j'aime ko telanga ba j'aime histoire qui toko ya Dorcas o ta j'aime te ndinga ba j'aime bosi bo se pede singa to le de 20 000 abonnés tout ça ba j'aime to partager dans ba chaque fois ce qu'il sur e sungi ote ko sunga de ko songolo et sikamoko pakala et puis to tanga ba to aimer vidéo te taba j'aime ya ba aimer vidéo taba like au moins libo que ça la bowana mamu ka benga ba Fiston ngana e ba lande ba tanga ba like te boni na se ya vidéo Moussa Poué ça libre très bien. Yo finira très bien. Ils appellent BTS so finit très bien. Au moins comme noir, yango ane sil na. Vous comprenez? C'est facile. Voilà. Papa Fiston mobile nanga bandi ko betela ngai na quartier na bango. Na quartier na bango basalaka na tonton moko boye mwalim. Babenga ka ndo mwalim aza musulman. Mwalim wana sala ka bato kisi ya bolingo. Kisi ya basi to kisi ya mobali. Jour moko boye ngaka na ismi awa wana mbali mtako betela ye na comprendre ye mwalimu wana abenga nga poto yebi purifier à quartier boni sol langa oza bien boy na mutu mo awa ninga pesa yo sola na ye a passa ngai boye papa Fiston mobala abi tango mwalimu a passé ayoka boye mongongo ya mwasi na ye wana o to betela solo o akanga na bakisi wana abi donc yé moi si oyo pas mwalimu wana ke ko sala nini donc j'ai vite compris que peut-être à cause de la situation là mais ndeko na yebisio ekosimba de soko bengi apôtre Charlie ensemble la pona yo oko senti oko leka awa yo moko pe témoignage est-ce que komi c'est que bien
papa Fiston epesi ngai mutu ko soit abi mobala abi atana lali na moyi atana musala ya mona ke musala ko na sala moi sieste mukina na moi muke yefi wana zali soki no sali fetite no sambase te ale abali ko yo bu fo boya moi si wana ah epesi passe ko tu mona abi o moni ngani to sona boy sona menga okanga misu muke aoya awo passe siko abi papa Fiston donc papa Fiston epesi ngai mutu ko soit ka no lobaka na ebite moi sango ya la forme nini nga frata la forme au moi soyaka na la te na butua na samberi nzambe na sambe na bina mona forme au moi soana yaka na tongo pe koki obala ngo pe ayete moi ça ngo pa ayete pardon obala ke musala papa Fiston fandi kaka boye na mona na kwa mbetu pembe na mbetu nyama obala bakanini 1000 pattes 1000 pattes ya munene otama na pena mbetu na bi Jésus na 1000 pattes wana bomie na finir mike est-ce que 1000 pattes oyo ezala ki fi wana te on ne sait pas et si liwa te pas Fiston na bibi na cuisine na bongsa manda ko ka desaka na komba ndako tala 1000 pattes monsieur ya munene donc 2000 pattes munene plus que on a munene na ko mbetu wana na bomie na ebite ba 1000 pattes wana ezala ki yefi wana yaki tonire nini on ne sait pas et pesinga mutu ko so papa Fiston tala histoire à vie na ngai nazali awa kutu nanto katisite banda to pesa mbongo babenga busuna convoi to katisa to katsa kakate nzoka mobali oya ngai moko azana chokite azana potote so abengi mama sana Angola na Luanda asola bon to sakutu awa na Ismina na Turquie consort o se la kaba benga busuna convoi donc ba secret na ye abimisa ka benga ka kuna papa oloba ka ba secret pour na nini makamba voyage oyo za kiaku kiangani so voyager et comment Kongo na esa ka yo okoyeba te muto ko ino pour nini yaya mutu musa ko ino ka rapport na Turquie o lingo kota Schengen akati lokola bungi talande kwa na osenga mbona balabala mutana Turquie ozo inaye yaya yango wana force la kana anti poison benga to tala kontra mani ko anti poison oye batem da inio pour na nini yaya mutako ina ka rapport ke Turquie peut-être tout OK peut Turquie ko somba bloco ya mukika ozonga na yo ba ko ina yo ka rapport so mutuka peut ya occasion pe ya sigati me occasion ba inio ba ko ina ka rapport yo sombe champ ya mama na biso au centre ba ko ina ka rapport o ata ba support ya mama au centre ba size minene wana ba ko ina ka ndengwa ya anti poison il faut salaka pasi ya kosakalate na esi mobali tikaka pe moko lobalo ya moko tuba tube mama likamso a secret ya voyage ata mama na ndako ata papa bobombaka makambo mususu moko boza na projet ata bana ko yebisa te bomba entre bino mbale mwasi na mobali ti projet koksama moko ya mona ba papa sa pe mona projet ali boy abombi ye moko combien mbali o batonga ndako esila bakamno so mwasi na yebate na suka ba surprise mama yaka akala se ndako na biso yango ndako sombi na sombi te na tonga o pandaka na ba tonga yo sanga te na yako yo sa te poyo za polo mingi est-ce que komi secret il faut ezalaka discrétion il faut ezalaka tala li solo ya Dorcas je crois epeneyo yo muto na Istanbul partout si kozali olingi okatisa tala histoire ya na mokili o ezana masolo ya kosato batu bazana masolo musuta mokili o so ba beteli yo ozoka te lokola film mais kaka so que ça remelio au monde qui est solo tala histoire ya Dorcas yango wana ndeko alinga sunga Dorcas au sana mikili ya mpoto na Afrique partout benga biso to ko en contact na Dorcas o sunga Dorcas asana difficulté ya kosakate to ebisio to bengie kombo Dorcas to pesie kombo Dorcas asana kombo na etango yo olingo sunga lisungi ya vrai nde okozwa vrai combo ya Dorcas na esibino désormais to fongo de rubrique oyo yaya yo muto tana mikili ya mpoto na Europe na Afrique partout on a besoin ya mwasi ya kobala mwasi moko 17 mwasi ya guna ya choix na yo benga biso on a besoin ya mobali ya choix parce que il y a des jeunes hommes oyo baza poser bazo luka basi ba mona na ti basi ko baza poser ba luka mibali bazo mona na ti bazo ko banga koloba désormais siko ba loleka awa ya to koza rubrique on a besoin moi c'est besoin mobali yo faut leka oza courage ko banga te leka to koya pa na yo to solo musika to besoin vidéo na besoin moi si za na taille boy to lupe ka pesa yo moi si wana ko mona bongo mama Rachel aza expert na makambo wana akosunga bro ya pamba o ba ko lukelo moi si ya vina yo mobali ya vina ya pamba kwela usala lungete ke moi si za doki wala ndapona doki landa bolingo ya solo est-ce que comprendre c'est que bien
Merci na bino bolandi biso bozala ki ebele, merci na confiance et fidélité, merci na Chris Larize Pelende, réalisateur émission Oyo azala ki assisté na Winnie Larize Pelende, merci na Claudine Larize Pelende azala ki bongo na côté à régie, merci surtout wana sous la coordination ya Mamari na Umbi Larize Pelende Oyo basaleli mai boy ya kosakala to comprendre la femme à la taille d'une tige spaghetti ni courbure ni virage kobo ça va péter yaya kosomba bongo mai ya radio lokole soko yo kosala émission na studio ba ko peso mai ya radio lokole yaya kitoko ezali ya eza mai wa mai no so tout na lobi te papa fisto ko mai pour la rubrique ça te mai ya rubrique ça va tout eza mai kaka c'est naturel mai c'est naturel kaka logo na biso Radio Lokole TV pour supporter l'émission Oyabino. N'oubliez pas, dans le mois de juillet, le 9 juillet, deuxième anniversaire, il y a chaîne Nabino, chaîne communautaire Radio Lokole. Yo, t'as la kakaboui. N'ayez qui papa ya boine bali awa, bato bazwa moi bosoro bazali awa na Radio Lokole télévision. Merci. Na lobelo monter, mais te kaka sango. Voilà. Soki, on a le sola ko pesa biso, benga biso. Tu kubeta liso na kaka ndengo to beta yango soki pe oboyi to beta liso na yo tota na combo to kotanga combo to kubeta yango kaka ndenge olingi to beta yango comprendre c'est que bien allez portez-vous bien santé de faire à tous chap chap et tchara combo ngai fiston Pelende tata ya Sedek merci na sponsor officiel ya chaîne Oyo Radio Lokole, il s'appelle Michael Josh, c'est aussi pour s'habituer déjà vous voyez bien Michael Josh, logo auto griffe ya mwana mboka basé aux États-Unis et pas wapi ya soki olingi osomba bilamba ya marque kota bongo na et pas Michael Josh surtout bilamba ya sécurité nyon surtout non besoin kota pas Michael Josh au commande yango. Ce qui est spécial c'est quoi? Til le 30 avril Oyo Michael Josh a quitté si bongo ba montre bongo batunde ba ndiko sobo ba montre talaka montre haute résistance montre Oyo okoko tona kata mai okoko pour na mbula okoko soko na mbula na nkona plage et kolongwate confort benga Michael Josh pour na ozo montre ya kitoko na moins cher kititalo yo pe muto lingara kolata bongo ba super wax hollandais Michael Josh a sali promotion sika boye kaka 50 pièces te ata parti à 2 3 4 5 pièces benga Michael Josh comme ça okozwa livraison à domicile soki ozali na moyen kokota na site ya Michael Josh te Michael Josh LLC benga biso to continuer au lien site wana topé toko pesa yo numéro ya service clientèle ya Michael Josh voilà ekendaka ndengo wana pona yo muto mitungisa ma poison en nzoto to bateli yo poison to ke na affecte wapi benga biso toko chayo en contact kama ndeko o ba na anti poison pona yo o bongama on ne sait jamais yaya fabi to tika kala baninga otika kala makambo échanger est-ce que comprendre anti poison ezali benga biso o to loba kité tolobi mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha Pelende wenjo